mesana kolanda FM mag pona bansango ya lingala to tombelino boye malamu pe bambote bisika nyoso bozwami Botika to fungula basango na biso mokoya lopona ko bisa bino mwana mboka Sama Lukondo azali premier ministre ba warrior akenda ki ko présenter budget ya 2023 pona yango bana mboka balobi tolanda Et budget 2023 il est différent de 2022 parce que le budget 2022 ben train devient ben c'est ben on a presque plus ou moins 50% du budget taux de croissance ils en ont il y a 30% mais aujourd'hui ils ont régression jusqu'à 14% au santé et comme il y a 62% agriculture pêche élevage ils ont 110% et puis des 55% santé ils ont 62% dans le bas qui défense est le moins à 9,9 et comme il y a 10,4 et puis Moussousou éducation on a bilan Moussousou 39% donc c'est le moment de féliciter na CPL pour na bakiti 30 de vie à l'institution aux populations paysans pour s'embon et puis moi quand on est en voie de guerre et c'est un bon et belé qui est dans le domaine où on a pour que permettre que pays tout dépend de l'issue na bambou comme souhaité mais tout dépend de la haut et ça va bien na biso et na force et budget na biso malin malin mettre qu'il y a un développement c'est ni à réceptionner qui bakit pour la production y a bakarte pour na ba agent tolanda Madame Kester adjointe Yaseni Sylvie Berembano a réceptionné kilo importante à ba carte de lecteur pour naba agent o esengi ba travailler na kati ya commission électorale nationale indépendante. Tosi mba ete Seni emi pesi mosala lokola et la kisa deja yango pour na koorganiser penza ba élection na délai o esengeli pe longo bani. Pour na rappel, Sengi Tosi mba ete le 19 septembre dernier de Seni a réceptionné ki ba kite pour na test grandeur nature. Un mois après, a eko réceptionné le sous ba carte de lecteur, o ezali ko la ki sa détermination et seni na o etali mabongisi ya ba enrôlement et senge salama na décembre 2022. Ko ba ki sa ete, seni azali ko ko ba malamo na partenaire na ye o ezali muri système. Ba embouteillage na ville province ya Kinshasa et komi problème pe ezali ko gangrené o ezali circulation ba population. Tolanda plus de détails na commentaire oyo. Ya bambouteillage na ville province ya Kinshasa ezali komata di jour au jour lokola to ya dollar ko kamwa soki otamboli na banzela mingi okomona ke ezala na tongo to na pokwa okozanga te kokutana na mbouteillage ba chauffeur ba koma akende boya kutani nango azonga boya kutani nango ndenge kaka balobaka okimi mbula na ebale kasi constat osali elingi koloba ke mituka ekomi ebele kasi banzela ezamuke suite ya ba route secondaire mingi ekoma na ete ya mabe yango nde ezali a la base ya phénomène oyo en tout cas population azali konyo kwa mama kasi ba konzi boluka solution po ezali kosala pasi ata olongwe na air ya bien andaku okokoma kaka na retard esika ozali kokende likolo ya bambouteillage boye ezali malamu te Pasi ya mayi na quartier Kimfuta tozali na commune ya Kimbantse kezali kopesa pasi okozwa idete tolanda kolela population. Na Kimbantse ke population bazali kolela na oyo etali pasi ya mayi na quartier Kimfuta. Awa, régie des eaux atela bango kaka mayi ya fourage na place atela bango mayi normal. Kasi mayi yango atela bango po bafuta te pendant 3 mois mokoka. Kasi ya pasi ezali ke population bazali konyo kwa mapo mayi yango ezalaka nango na pression te. Ba pompi mususu kutu mayi ebimaka te, kaka pompi moko oyo mayi ebimaka ya mukie, pona kotoka mayi awa ba salaka ba er ebele, e salaka ke ba kutana na ba riske pomi susu ba tele makati na pokwa, oyo na pokwa ba kuluna ba yaka kuderonje bango. Population bazali kolela epai ya bakonzi ya reji dezo, boyo kandenge balubaki. Batiele kibiso 3 mois ya ofele soki to komi na janvier e komi ya mbongo chomo ko kwa mute bimaka mwe belo etikale bimaka matanga baya ko bongisela biso pression nango konde to tokela boto zo souffrir makasi
Parce que déjà bah trois mois bah tu bandes bah tu l'as vu sur mail ou sur quoi bah bah tu as mail précieux exact et cabo toko ma donc 24 sur 24 toko mail ah kama il m'a comme qui comme sous bah la vie sur bah kuluna donc il tombe les kama casse tout linga sur quoi ma tia pression et comme ma carte est bon et comme on a janvier t attend à décembre car oh bah comme ça on cas est bon pour passer à mail ici donc toko kati toko kaka est offert so qui est bon et bien ma bien boy yambo tokopesa ndeni tokina kama ya mabulu ngumba tozoko katema kolopasi ezolenga falebo bimisela biso maya bien totokaka DG ya régie des eaux pardon population bazali kolela luka otinda nanu ba gens nayo awa na quartier Kimfuta na commune ya Kimbanseke po ba bongisela bango fourage oyo population aleli baya ko bongisa yango na lombango soki esengi ba futaka ba préféré na bango ko futa po ya ofele oyo ezotungisa bango makasi awa na quartier Kimfuta na commune ya Kimbanseke Davis ya lose la vie bango bayebi yango te po na bango lose la souffrance boyoki Essayez yebana pona kozwa ba soin de santé ya poto na kati ya République démocratique du Congo référence Semoko centre hospitalier Dominique Lecœur Kimambango Natal Moké Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali ko boma ba congolais mingi po Mo bange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yango yo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecte maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecte awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge Bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur prise en charge ezali assuré. E sengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecœur ezali na ba service lokola. Chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali ka d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecœur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Lecœur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix boyoki Ba problème nini ekomelaka ba marié soki ba balani tango mobali akukisi mokano o esengeli te pona kofuta dot tombongo ya libala to landa plus de détails na commentaire ya Chris Mukuna Na culture africaine dot ezali élément moko très très important esengeli bokanga Na o etali ba famille congolaise tope République démocratique du Congo dot ezali bongo symbolique.
elingi koloba nini ezali makoki oyo baboti ya mwasi basengaka na mobali po ayeba bongo na kobala molongani na ye kasi talo yango ezalaka mingi likolo likolo te likolo ya dot babakisaka biloko oyo ezali bongo lié na culture ya mwasi loko la makasu mungwa lokali ngombe ton taba soki mwasi azali vierge mingi mingi pe lisheti na velo ya papa ezanga kate ya kokamwa ezali ete mikolo oyo negociation ekoma kosalema entre mobali na belle famille na ye elingi koloba famille ya molongani na ye soki basengi mobali mosolebele na oyo etali dot eke mobali azali na ndambu akoki toutefois ko negocier na belle famille na ye po ete bayoka na keasi apesi biloko nyonso yango eko permettre bango baleka bongo na officier de l'état po ete ba obtenir oyo ezali certificat ya mariage kasi na sima ya mikolo soki esalemi ete mobali akokisi bongo ve na ye te mpona ko réunir mbongo nyonso oyo basengaki na dot soki mobali asali yango te ba conséquences mingi elandaka bango na foyer mingi mingi totalaka mobali musala na ye kobeba mwasi mpe akoki kozwa mikakatano na oyo etali mabota tona oyo abota akoyeba bongo na kokufela bana wana ezali ba conséquences na ve oyo mobali akokisaki te lolenge bayokanaki na belle famille na ye yango ezali ya kokamwa po ete biso toyebi ete dot ezalaka symbole oyo famille esengaka na mutu oyo alingi kobala mwana na bango kasi oyo tozali komona lelo ezali bongo likambo ya pasi mingi ezali kokotisa mabote ebele na ba confusion pe pasi po ebele lelo batikala ba chômeur basi misusu batikala bikomba babotaka lisusu te mpona nini mobali arespecte engagement na ye te tokosenga na maboti ntango bokosenga dot boyeba peke vie ezali mwa pasi soki mpe osengi 500 mabe eza wapi Kukamwa na ville province ya Kinshasa, restaurant tope male wana kati ya cimetière okozwa idete. Tu na plus de détails dans commentaire oyo. Kinshasa mboke lengi tangu tolo baka bonzi makabiso te bino moko. Bota la makambwele kaka na ville province ya Kinshasa, oyo okokuta na ba pays msusu te. Bomoni, tozali na cimetière ya Kimbanseke, kasi bota la malewa ezali na kati ya cimetière, ata kutu balobi na cadre ya article 15, kala ingangu kala technique, ya boye vraiment. Mama oyo a prefera na ye kolamba na kati ya cimetière, akalingaka ba denda, ba quiz, ba Thompson, pe atumbaka batige, mwa fufu na kwen, mwa loso, kaka po na koteka. Toyebite, ateke la kaba wei to azali koteke la batu ya nzinga nzinga. Lokola, to bandaki ko benda bilili ya ko batama, tangu wa moni kaka, bazali ko filmeye, bota andenga azali ko bombe longi. Nzoka nde azwa makitongo, deja tozwa ki elongi na ye, bomoni ndenge azo bombe longi. Makambu ya boye ezali pasi vraiment, cimetière ezali esika, tokunda bande konabiso ya important pe très cher na bomo inabiso, oyo bazali ko senga kamem, bazala na respect esika bakunda bango. Boye, toyebite soki male wango pe ezali kolo ya tombo, okomona boye pe malewa ngo na se tombe ezali wana kasi ye atongi na ye malewa. Boye ezali kitoko te bakonzi ya mboka lolenge bozwaki decision ya kobuka bandaku na cimetière ya Kintsuka. Boye pe nanu awa na cimetière ya Kimbanseke po makamba boye. Kitoko te ezali soni tanenge tie tanenge sali. Pardon. Mombongo ya mbisi esala makandenge nini tozali plus précisément kuna na kinkole na commune ensele tolanda ba mama ba pese libiso na kinkole plus précisément na commune ensele et pa wapi libongo ya mbisi ezalaka nde tokutani na bateki mbisi o batekaka bisika wana me likambo ya kokamwa bateki yango bazangi bisika ya kotekela
na maloba na bango batalisi ba difficulté comme la kabango to o bakuta na kanango mikolonyoso na tango bazali koteka tozana mongusu njomba zaiko makoko tozana difficulté makasi po tozana place a koteka te tala a prince so kamia leki a waiza mabe na oteka mobimba mutasomba zate kongwe koma pasi po mutasomba ma $30 ko kate faso maka morso ya 5000 na soma ma 35000 40000 difficulté za la sona teki mobimba mutasomba ngo facile zate ngo fona kata morso po kongwe zana difficulté makasi soki we mukonza wenza zaki soin mbe sa ite koza late ba konza commune ba kolongo na salito ba tinda ba ba container ba kolongo ba saito mama to pesa mono so correct to ya police ana 100 francs tika l'état 200 ba to salon pe 200 ndeto pesa 6 pwese to te kapona wenje so bakanga ngo ba tika ko menacer gugu mesra so wenje zate ba mota na passeport na ni wenje umta uta musika centre ville ayo tuna wenje ko les api ayebi wenje ko te wenje ko le ba clôture ba maison ba chinois wenje so ba teke wenje za bon kasi po na talo ya bambisi ba talisi ete ba somba kayango na talo mingi kolongwa na libongo kino eko mabisika ya koteka yango esalaka mingi mingi ba teka yango pe na talo mingi o esalaka ke mbala mingi ba ebateka kama boke bazwa makoki ya koteka yango na talo mokete baza victime ya ba danger ba mama o bateka kana wenzi ya makala ba talisi lolenge kani talo ya mesa eleki yango ba preferan na bango koteka na balabala. Lelo soki otamboli na ba wenze mingi ya ville province ya Kinshasa, surtout na ba marché pirate, okomona ke batu mingi ba koma ko préféré kote kana libanda ya wenze, pe kotanda biloko na mabele, nzoka nde ba kima kana bango ba pri ya ba mesa na kati ya wenze po ezalaka trop cher. Malgré na kati pe kote ka ya malonga ezalaka te, batu mingi ba suka ka libanda neti awa tozali na wenze ya makala, mesa ete kama kana $40. Siko, zwana onsoye mutuye mwokutu, fona eza ya $40 te. Omwete ke olia enzoto. Kasi ya pasi eza ke, kote kananzela boye, surtout pembeni ya makadam, eza ya kabariske makasi, pena baksidan o esali maka. Ngambu kuna, poza mesa kumibiso problem. Mbongo kaka, $40, toko silongo wape. Wenjota ndengeza, bie kutute, ebukana bukana, ilo mokote kuna kachune za kuna ilo kote mamu kasi te babi kuna za leta mta apose kawana posi ma plasi posa plasi kuna popetra mbongo po mbongo eke na wapi na leta azo mbongo na biso so tosa ni mamu mesaj nanga za nini kote kabo na uwenje boe tobo za riske mene tobo na komo papa mamu etara pasi poto toluka tolukite za pasi. Toko singa na ba administrateur ya ba wenze ba luka na nukota la situation oyo na ko kitisa ba pri ya ba mesa po na ko permettre ba mama ba kota na kati ya ba wenze pe ba zala protéger na ba marchandise na bango eko zala esengo makasi. So ki bo sali bongo eko sale loko te. Awande to sukisi magazine FM Mag ya mokwaelo o wapi na zaiki na esengo ya ko pese la bino bansango pona mokwaelo tika to pesa merci na grande équipe ozaki derrière la caméra pe sima makina réalisation ya Francis Peta to pesa merci na les géniteurs le créateur des boules le président Billy Cleofas Malua ozali président ya FM Télévision pe li susu kuna la régie to pesi mbote na Gelomuya pe Danda Cruz depuis Angola Raphaël Mbangu Mwanza, Yamba ya Yombote, Boutika Malamu, Boboto, Omabota Labino.